Est-ce que bossi boyebaki? Nanute yeyebane. Bandeko mbote na bino esengo kokutana na bino lisusu lelo na magazine na bino eyebana. Magazine eyebana eza magazine oyo eselisaka bino bokoka koyeba. Magazine eyebana magazine oyo esungaka bino bokoka kodécouvrir bato ya mayele oyo baza na mboka na biso ya RDC pe maye oyo baza nango. Mpona lelo bandeko balandi na nzela eyebana boko découvrir lelo Mpakalota. Mpakalota azali anthropologue, azali 100% congolais. Mpakalota azali moko oyo abundi na mboka na biso RDC. Bakoko oyo akoli mais mutu eza toujours na makambo ebele. Lelo elongo na ye tokolobela na bokuse parcours na ye. Pe mama ya likambo na biso tokolobela lelo ezali budget na biso ya RDC. RDC lokwa makasi. Est-ce que budget na biso eyokani na oyo toza nango? Soki eyokani nango te, nini esalaka ke budget na biso ezala mukie? Mpakalota mbote na yo. Mbote papa. Yebisa biso nano na mobimba penza kombo na yo ezali nani pe bakelasi nini yo sala? Kombo na ngai nazali na kombo ya Lota Ebola 5 Nakutami le 27 août 1933 na mboka Bondo, groupement Ndumba, secteur territoire Mokoto, province de la Choapa, RDC Afrique. Nasali bakiazi école primaire na mission protestante na Ifumu Mokoto, Mbura Motoba, pona ilikuwa na biso tosalaka Zaki système ya préparatoire, école primaire préparatoire, na école primaire sélectionnée na saki préparatoire 6 ans na salaki na mission protestante na mfumo 7e na imana territoire ya Poendo. Na sisi kuna na hiyo sala ya humanité na côte la tibiri koma tikambandaka ipito na kitu sala université mbula mibale po bitu totaka graduate candidature mbula mibale na Kisangani Elizabeth Ville tiko koma no Stanley Ville tiko koma Kisangani pe na kiko sala licence na Elizabeth Ville oyo koma sikoyo Lubumbashi wala na koma kina na joaki licence na ngai na anthropologie na 1973. Betela biso na bokuse misala nini osali na mboka na biso RDC? Misala nasali na RDC ezali avant même temps nazali na kiasi nasalaki na bandaki misala même temps nazali na kiasi po nazalaka liboso gera ya ba mission protestante na Ifumu na Mokoto po bakreaki nini kiasi départ na librairie nde nazalaki wana de 1954 à 1956 tona longaki babaki tetona kiko si sa 7e na wema bakangaki biro wana po babite to kwa mtu moko ya kujara onete lokwa lotate tona sisi wana na iko sala to musana ngai alibutu zaki comité territorial na 1960 na te comité territorial wana kwa ngai na kukaki usala machine tena boya kineko kina kusana direction ya affaires économiques tona komi kuna batiaki ba commissionnaire ngai chef de bureau na bibliothèque et la fonction publique. La fonction publique kusala na kiko sala pe na enseignement na kiko la kisana enseignement na atene ya pe atene ya kimini. Tona uti kuna na atene na iko ya kusala na syndicat awa na kisasa na 68 69. Hii délégation mutala kisaki biso de kazi ya pour ya mijuruje zalaki refaire Corneille zalaki délégué général ya Institut de musées nationaux tango bangi twite bapetine musaro wana lukwanga na zaki un peu brillant na kiasi na ya rubite tuba commissionné conservateur en chef ina ni sélectionneur ne baiko commissionné ngai conservateur en chef na 1976 na 1976 na zaki pe grade ya chef de travaux. Alors comme wana na 76 na 80 na iko baiko nomi ngai baiko titulariser ngai comme conservateur en chef adjoint
na conservateur en chef wa lokola ngai nazalaki toujours komeka kodénoncer le mare zaïrois prévenir que na 1979 naiko koma document moko les causes fondamentales du mare zaïrois critique constitution oyo nayebisaki bamakambo ya mabe ezali koleka na Congo nde nakomaki lokola bete noire ya régime nde bayikolonga ngai na mosala na 83 parce ntango tosalaki jumelage na université ya New York musée ya université de Kinshasa na université de New York nde toyi kosala jumelage wana toyi kosala bayi kodécouvrir nini des squelettes na vallée de Simlik na Nord Kivu. Bon, na vallée ya Simlik wana ezali ba être humain les plus anciens oyo babika na mokili ezalaki babika te ya plus de 2 millions et demi d'années. Alors na esika wana mindele bato na biso bayi komona ete bo na moment wana il fallait bakoka kosala une cérémonie haute en couleur na 94 na 84 plutôt lokola ezalaki na 84 cérémonie présidée na ministre ya biso ya Israël na ministre ya États-Unis bato bayebisaki maréchal ete lota azali ambitieux sika yo opesi ye possibilité ye moto akozala orateur na ndenge wana eyikorepoke ngai na mota naikokende mpa na ngulu mpe azosala ngai matata kuna nde naikokenda liso na ONRD na crèche sika oyo na crèche wana ti lelo boye nazali na grade ya directeur de recherche na mpe ekibana ya professeur ordinaire. Oti koloba ke yo eza anthropologue betela biso nano lisolo yango mpe yebisa biso bamosusu bayokaka kaka anthropologie oyo osala eza mpenza nini définition na yango mpe bafilière na yango mpenza eza nini? Anthropologie nakoka koloba bref anthropologie ezali étude de l'homme dans son unité et dans sa totalité, c'est-à-dire naloba ezali eloko ya koyeba anthropologie eloko nyonso moto asalaka ezali nde na domaine ya anthropologie discipline oyo ezali totale koleka anthropologie ezali te parce que c'est une nouvelle discipline oyo ebotami na 18e siècle yango nde ezali moto ya anthropologie ezali koyeba par exemple to tolobi te anthropologie par exemple culturelle. Bon, est-ce culture sika oyo ezali kopesa bato okazio te bato bakoka kozala baevolue na nde ya malamu una nde ya mabe. Anthropologie politique mpo boluka te est sika politique ya mboka ezotambola malamu to mabe. Anthropologie économique ezali te est économie na biso ndenge bayi koproduire biloko ndenge bayi kokabola biloko ete bizali malamu u mabe tala anthropologie. Bon, anthropologie juridique est justice ezali kotambola malamu u malamu mabe. Un peu dans le monde entier, il y a quand même des bureaux ya anthropologie pour et pas na mindele chaque pays ezali na bureau ya anthropologie report bato wana bameka kosala ka ndenge nini makambo ekoki kosala. Tolandi mpenza yo na bokebi kasi lelo tokolobela mpenza mingi anthropologie budgétaire na oyo etali budget na biso ya RDC. Yo za anthropologue omeli mpe mingi oyebi mingi ozomona yango ndenge nini? Est-ce que budget na biso ekokani mpenza na RDC oyo tobengaka yango eloko ya makasi to mpe ekokani te? Est-ce que eza na se to mpe eza likolo? Constat na yo eza nini na ndenge omonelaka budget na biso kobanda kala kino lelo? Moi papa likambo ya budget ya RDC ezali pasi mingi parce na RDC na ndenge mindele basala baitire balobi RDC ezali scandale géologique, c'est-à-dire na kati ya mokili mobima esiko nzambe atia biloko ya kati ya oyo ekoki kosala te ekoka kozala nkita ye ekolo lokola na RDC ezali te lokola baappareil oyo biso tozobengaka awa boye na mboka mobima oyo ezali koleka awa na Congo ezali te. Donc ce qui fait que Cortan oyo na mokili mboka oyo ekotalaka Cortan koleka Congo ezali te. Tala sikoyo epa na biso ekomande Rwanda moto akoma kosalaka biloko modele wana okomona te. Cortan ezali kobate ezali baoro modele na modele uranium mpe ya Congo nde eluti koluta isu. Donc voilà un peu ça te budget na biso ezali na soki otali te budget na biso ezali na tina te po mboka na biso ezali demi-continent ezali na pour le moment selon ba internet 107 millions d'habitants. Le pays na biso ezali na eloko moko te ya budget.
Or, pays le premier pays le plus riche de l'Afrique, c'est-à-dire Congo au monde. Et aussi, parmi les 10 pays les plus riches, c'est les 200 et 10 pays qui comptent le monde. Mais du coup, tu as na évité ça, tu as évité ni à vous la bureau, on a te voilà problème de yango, ils allaient te biter na bureau, ils allaient te intimider, ils allaient au quoi te Congo n'est pas gouverné, n'a aucun budget, voilà un peu pour n'engager. Nini ezo sala que Congo ezana nkita ezana bozue belé mais budget nango ezala mukie cause ezanine. Merci beaucoup. Pour ça, on a le bon parce qu'il y a 210 pays à travers le monde. Congo, c'est quoi parmi les 10 pays les plus pauvres du monde. Oh. C'est ça. Les plus pauvres, parmi les 10 pays les plus pauvres du monde, alors que le Congo devait être d'abord le premier pays le plus riche du continent et être parmi les 10 pays les plus riches du monde. Pourquoi? Parce qu'il n'y a pas d'habitude, n'habite son déni, c'est tout à dire comment on m'a kamuna Congo. Biso, tout à dire batuto, tout à dire batute, alors on a commis un débouté, déni, biso to wigoro bate, un demi-continent, tout à cause d'un budget à 10 milliards de dollars américains. Je ne peux pas comprendre, les gens n'ont comprendre les libéraux qu'on a terre. Pote bato bayebi ni tozali na mayele te okuma na koki koyeba ata eloko moko te. Bon, moi budget wana ya 10 millions de dollars to esalaka eloko te parce que détournement ezali, impunité ezali, intouchabilité ezali. Bon, il y a aussi le parachutage na pouvoir moto nyonso to alingi akoka kokoma ye pasi donc moni te pa na biso bato bazali korespecte baprincipe établi ezali te. Alors, nous, une constitution un peu sur mesure, les lois électorales sur mesure. Na modèle, wana zo mutebi mbongo basika kandi wana bosika ata kubije wana ezali mwa moke boye kuka wana pona budget à 10 milliards de dollars américains pona nge kukuta ande budget ya peut-être un territoire ou une province. Une province parce que Congo ezali extrêmement riche. Congo mobimé kuka na budget. Problème ezali aussi, il y a aussi tout à niveau ya bakundi na biso et bakundi na biso. Bazali na niveau ya malamu ou niveau ya malamu te. Et aussi, il faut aussi tout à la bakundi na biso et bakoma na pouvoir na ndenge ya malamu ou na ndenge ya mabe. Parce que tango kazabu bakoma ki na pouvoir, Congo iza babezo yebite babezo tango biso tokomi na tubiri pendant les 30 juin 1960 tozali kaka na moins de 10 universitaires. Pendant 5 ans, Kazabubu a sali plus de 10 000 universitaires. Il y a une volonté à kopongisa mboka oyo na ndenge wana te ye pe asalaki makambo ya kopongisa mboka donc asali bastructure lokola kosala lokola école nationale d'administration, école nationale de mine IBTB, asali pe aussi école territoriale na Likasi, école de mine na Bukavu. Bon, asali école nationale d'administration awa na Kinshasa, IBTB awa na Kinshasa, école de géométrie awa na Kinshasa, tarandika et aussi Kazabubu aussi était azali ko respectaka ba principe na moment wana ezalaki te uzali ko mériter ou pas. Na ile kwa Kazabubu ezalaki ba élection totali te pour ba élection il faut ezalande mériter to ko mériter te loko mako ekuta te pour si je me souviens mungu jaka jaka mokundi kote ya Kivu. Parce que mungu jaka jaka mutu yawa donc kuna ezalaki nde biloko ya boye. Par exemple na mungu notre premier Mutu ya Munguta akomaki ministre provincial en 1960, mutu azalaki député provincial na biso ya Munguta azalaki mutu ya Lomela, Raphaël Kao. Wana ezalaki likambo ya mérite oro na yebi te eti mabiloko wana bizali sika oyo ezali problème il faut totala te niveau étude ya bakonzi na biso ezali ndenge nini, bakonzi na biso bakomi na pouvoir ndenge nini. Sikoyo ba constitution na biso ezali constitution sur mesure et balo ezali sur mesure ou balo moko objectif. Nous devons un peu côté bon sikoyo po là na 1979 na kumaka document moko de causes fondamentales d'image zairwa ina monisa kiti makambo ebele na Congo ezali kobebane bakundi koya na pouvoir par kaka au lieu que tout va passer par les voies démocratiques, tout comment par les voies obligées, par les voies imposées. Donc voilà un peu. Mais au lobby likambo moko ya volonté, ato komi na yo na pouvoir na ndenge ya malamu. Mais ceux qui oyebi ko kambaté, ceux qui volonté ezate. Volonté to ezali te parce d'abord là qu'on a pas comme
principe ya liboso ya objectif ya kogouverner mboka to kosala eloko ifo moto akoka kozala na bonne autoconnaissance. Bonne autoconnaissance elingi koloba nini yo okoka komiyeba te esi ngai nakoki na mosala oyo to te. Omoni esi bafakulté ngai nazango nakoki kosala mosala oyo to mosala nakoki kosala yango te. Et puis aussi il faut y avoir aussi la bonne connaissance de l'autre ou des autres. Moto to ya yona yo bezali kozala to bato mokukani tite nani parmi bato kuna koki kozala na place wana. Donc eloko wana ezali kozanga bisi yo aussi autodiscipline. Il faut aussi pe biso toka kozala na discipline ya solo te ngai moko eloko na kote il faut na kosala eloko boye te mais autodiscipline ezali te moto nyonso amonika il faut kaka il faut ezala mbongo kaka ye il faut moto akoka kozala corruption. Donc omoni te makambo modele wana ezali malamu te mpona bonkoko na biso moto akoka kozala bokonzi ata mwana te akufi lelo papa akufi lelo so bayebi te mwana ya liboso azali so babakoki kopesa ye bokonzi te mais awa ekomaka n'importe aki akoki kokoma bokonzi. Donc bala mpe biloko nde ya modele wana. eloko nyonso maladi nyonso ezalaka na kisi nango. Sikoyo RDC po budget na biso emata kisi eza nini, bapiste de solution nini okoki kopesa etant que anthropologue, tant que moto ya mayele lokola moto ayebi makambo ebele ya ekolo nini oyo ezala bakonzi ezala biso congolais moko akoki kosala po budget na biso emata. Bon, po de budget koka komata likambo ya liboso ndenge nalobaki ifo tokoka kotala te tozala na auto bonne connaissance. Auto bonne connaissance elingi koloba te il faut badi biso bato tomiyeba te lokwa yo ozali tika journaliste fo mono te esi ngai nakoki kosala mosala oyo kupa problème ya liboso yango. Tosala aussi une constitution objective. Constitution ezali te impersonnelle tokokoli ete tokoka kosala constitution ezali boye na boye wana ezali malamu te. Il faut tokoka kosala une constitution objective. Tosala pe aussi une loi électorale oyo ezali aussi objective. Or biloko ya sikoyo biloko wana ezali te bakenda kosalaka nde sur mesure ezali boye wana ekoki kosalema mpe bongo te. Alors sikoyo aussi moto mpe akoki kookipe tere fonction il faut ezala moto wana azali na expérience ya kala mpe eyebani. Il faut tala so tala neno so tali gouvernement ya États-Unis d'Amérique so koki koyoka moto boye atala eloko boye to apibilia biloko nde bakoki kaka pamba boye ka oye mpe bapesi yo mpiko nono bakoki kosala bongo te. toyoki bapiste de solution nyonso opesi wana baproposition na yo eza kitoko mpenza kasi po banda likambo ifo ozala na mbongo biso mpe mbongo oyo toza nango eza moke tokobanda wapi tokozwa mbongo wapi po tobanda misala yango mpe budget na biso emata. Mpona likambo ya liboso moto ekoka kozala moto ezali électricité na mai. Or nakwana tukwana utaki koloba na Inga barrage hydroélectrique ya Inga ezali nakoka koloba te ça c'est la première réussite financière na kati ya Afrique mpe nakoki koloba na monde entier aussi po so mboka Congo lokwa tozali demi continent so basali badéveloppe Inga ekoki tokoki koutilize yango na bandako nyonso na kati ya Congo 60% 40% ekozala nde mpona bapaye oyeli mitrope bapaye mosusu so ezali eloko ya monene mpona kopesa biso mbongo. Mai aussi na kati mpe na monde entier mboko ezali na mai lokola Congo ezali te. Alors sika to tokamati tika agriculture neti na mai tokosala nini na mai na biso na mai na biso kaka nde lokola tozali na régime des eaux c'est tokoki mpe koteka mai wana na bato na bapaye ezalaka mai. Okay. Donc ezali papa na ngai ezali nde il faut bato tokoka kozala na imagination eloko nayi kokama nde te professeur ya université atoni chercheur atoni anthropologue atoni biloko wana bizalaka te. Donc ezali pasini donc omoni te agriculture c'est-à-dire mpo na mai ndenge totekaka courant libanda na bapays mosusu mai mpe tosala bongo mai mpe tokoki kosala bongo te asupose ke so tosali partout bamboka oyo ya kozanga bamai lokola kote ya saye tokoki mpe kotina bango na bafio te bakewodi ye te bakamata mai oyo ya mungwa bakoki kozwa mai oyo ya eau douce epa na biso apa te. Donc Kongo nayebi biso te Kongo ezali mboko nzambe agata po te koka kozala nani nakoka koloba paradis. Oyebi na 72 ba-américain moko de sénateur américain bayaki na université de Lubumbashi kopesa biso batuni balobi te mpo na biso tolingi ka
président des États-Unis alors que ba zewa ne loko nyonso ba to ba ka bango na oseya te biso ba Amerika to ya kokamata mboko po paradis oyo nzambe atali ezali ndenge na kati na Zaire na momo wana ezali Zaire po bakoko comprendre tete moto ya Zaire aloba azali koyoka nzala po te batango bazoleka na nzela badomo kondi ezofimaka partout moto alona yango te moto mpe akopekisa te kubuka yango te koma moto ya konga bopesa na ye koyokaka nzala bisi na eloko na Zaire alobi ce n'est pas normal monsieur bala mpesa te biso tozali nayebi eloko nini esala biso te otangi électricité otangi mai na biso longola wana nini mosusu agriculture. Ok. Agriculture omoni lokola sika agriculture par exemple lokola kolona madesu masango nguba nani mbika biloko wana ezalaka biloko ya 4 mois esali to 3-4 mois ekoki te soki fait sobo moto azali makasi ya kosala 3 récoltes par an soit azali makasi te peut-être une récolte soit azali kaka bongo na bongo 2 récoltes so ezali 3 za Congo ekokoma lisusu nini le premier pays le plus riche du continent parce que soko lelo États-Unis d'Amérique Chine Japon bazali depuis ezali ne likolo na agriculture. Comment voulez-vous mboka lokola Congo pe ekoka ko importer biloko ya kolia lokola ba loto tomate non. Tokamata exemple soko moni na côté ya Kivu banande sika pasi na Congo sika bato bazali le plus riche ezali banande nini kaka likolo na matesu ezali eloko ya munene. Pona ba mine na pré-agriculture tokoki kosala nini tokoki kokamata aussi te mine moko na biso na Congo bakoka kosala ba exploiter yango awa po tala lokola Belgique ezali na eloko moko te ezali nde Congo nde moto epesaka biloko il faut aussi baannule aussi eloko mosusu mpe ya mabe aussi na convention tosignaka na babese na 1960 balobi te eloko nyonso ekobima na Congo mpe ekokota na Congo Belgique doit avoir une commission ce qui fait qu'à travers le monde na monde entier mboka oyo ezali te douane ezalaki kutaka chere lokola Congo ezali te so tosuprime ka disposition wana koyoka telobi na ntongo Belgique économie nango ekokoma na badifficulté. Mais biso tozwa déjà lipanda ndenge nini ti lelo biloko na biso bango bazwaka pourcentage lisusu mais tant tozwaki lipanda il fallait aussi nde oyebi te tant biso tozwi lipanda na uti koloba biso tozalaki na combien d'universitaires moins de 6 universitaires bon na mboka modele wana parce babese babuyaki koforme bato po te Congo ekoka kotika éternellement ti mboka ya Belgique mpo na richesse c'est ça le problème donc bato badiaka bakonzaka boye eloko wana bakoki kolinga kotuche so otuche babese baluya kosala yango te nakopesa exemple lokola courant na biso sika Mobutu asali courant wana bamilere babuyaki babi kosala te Mobutu asali na tete babiso ali koexploite lisu te maresala asala eloko moko te bayebisi soko olingi kena kosala kuna na babilisi po toyebi to mosusu bazaliwa bakoboya yo okoka koza président kuna ntango président mobutu ayi kolobaka te mpe na kokufa ex président de la république te baloezalo sika na modele wana okomona te biso ezali pasi papa na mboka oyo lokola Congo ezala modele non papa na ngai bo tala tokwa biloko ya kozwa mbongo lokola tokoki kozwa mbongo sikoyo okosala par exemple tokamati bacarrière ezala monopole ya leta carrière bacarrière nyonso ya RDC cimetière monopole ya leta connexion cellulaire monopole ya leta ezali mbongo ya mokolo na mokolo ngai navandi na ndako oyo awa lelo 46 ans nafuta ata mokolo moko te mikilo tokoka kofuta taxe parcelaire na Congo ezali na ndako combien na eleko ya Kazavu mosusu akomi na 18 ans yai kofutaka impôt esisika babengi yango CPM c'est-à-dire contributeur personnel minimum ezala mwasi mobaisi babiloko yo ofutaka impôt ezali biloko na Congo nayebi biso te mboka oyo Congo toko ka toexploite biloko na biso mboka lokola biso bakoki kosala tosala usine par exemple baindustrie ya semodire industrie ya kosala manduki industrie ya kosalaka bamaseke industrie ya kosala baappareil kala baindustrie modele na modele papa na ngai Congo ekosala pays
les plus riches, parmi les pays, parmi les 5 pays, les 5 pays les plus riches du monde. Mais, le problème est bon, on a comme ça, taxe journalière, il y a marché. Attends, mon Dieu, il y a 200 francs par jour. Bon, combien ya bato oleki so otali kaka veni mana ukanisi bato oteka combien mbongo ebimaka combien par jour ekendaka kaka boye na mapoche ya bato. Bon, bamariage baenregistraka te donc ezali biloko modele na modele mais mboka na biso ezalaka na contrôle ya biloko wana te puisque bakonzi na biso bebi kaka kodefa mbongo etuta kosa mais alors que ntese ezali ya bahotel frais ya bahotel hotel na Congo ezali combien biloko mosusu ezali quand même papa basila kosila te la taxe parcellaire ezali me bayaka kotuna te bon taxe de loyer ezali normalement soko moto bato nyonso bapesaka biloko na location fo bapesaka $20 na kati ya leta mais ete bafutisa bayebi me combien bato bafutisa bapesa bandako na bango na location te combien ya bato bapesa biloko na bango na location te bayebaka biloko nyonso wana te nyonso ezali mbongo mais moto moko asalaka biloko wana ya solo mpenza mpaka lota tolandi na likebi oyo tosengeli kosala po mbongo yebima budget na biso ya RDC ekoka komata mais mpaka lota motuna yango oyo makambo wana nyonso olobi ezala na oyo etali courant ezala na oyo etali koteka mai ezala mpona agriculture ezala mpona baindustrie makambo nyonso oyo tokosala wana ezosenga mbongo yango tokozwa yango wapi aza likido ya sikasikoyo boye so tozali par exemple lokwa nalobaki te carrière mingi ezwaka mbongo ezalaka nde balibanais wana ezali mbongo te biso tokoki kozwa yango tokoki zwaki source mosu ya mbongo wana cimetière source mosu ya mbongo wana mais po botonga bisika wana bobanda kosala yango ezosenga bozala na mbongo bokozwa mbongo ebandeli wana wapi yango nayi koloba te ebandeli to leta lelo akamatika mibeko tesika biloko wana ekomi monopole ya leta po likambo ya tokoki kodefa osi mbongo epa na États-Unis d'Amérique po te biso tokoka kozala malamu tranquille ifo tozala nini toyokana biso na États-Unis d'Amérique pourquoi nalobi bongo parce que okomona Israël okomona Japon okomona Corée du Sud okomona Taïwan bato wana baaméricain banyokoloki bango meloko balobi te biso tolingi ka États-Unis d'Amérique onde bakoma modèle wana okomona awa lokola Kagame ntango akomi Rwanda ezalaki pays francophone mais Kagame akomisa pays anglophone sikande okomona c'est pour cette raison États-Unis d'Amérique epesi ni Rwanda korta na biso Congo ezwaka même pas $1 américain s'il te plaît c'est Rwanda nde moto atekaka moto ayi koexploite korta na biso Rwanda nde moto akamata gazi de méthane ya kibi loro il faut te biso tokoka kotala biloko wana nous devons maintenant quand même koloba partenaire étranger mosusu te oyo ya kozala andeyoro ya américain ya gouvernement américain ezali te po te wana ezali nde vi na biso ezali nde esika wana mpo yo nani abomaki bato na Hiroshima na Japon ezali États-Unis d'Amérique mais bajaponais batali bobi so toki to bakote ya bacommuniste na bapete biso kaka na bino mo tala pourquoi Chine akoki kotouche lelo na Japon te Chine akoki kotouche lelo na Corée du Sud te donc il faut toluka nini partenaire na biso ya biso ezali États-Unis d'Amérique na allié na ye tokokamata bato batungaki États-Unis d'Amérique mpo ekoka kokoma boye ezalaki soit Allemagne na Britannique mais il faut aussi toyeba te Congo aussi ezali mpo na ngai jusqu'à présent propriété privée ya États-Unis d'Amérique parce que tala Kabila amodifia ba frontière nationale Kabila apesa une partie na une si partie na Congo Brazzaville amutu moko alobaka te ina aucun professeur d'université aucun parlementaire aucun président de la République bakoka koloba du po te tokoka kozala malamu ifo biso na baaméricain tokoka kozala plutôt peut-être soit totwa ntomo ya baétats-unis d'amérique soko te esili nini oyo leta akoki kosala mibeko mpe ezali kopinire omoni lokola na Congo soko tolingi te tobana kopinire bato tokobana nini président Tshisekedi akobana d'abord kopinire Joseph Kabila Kabange na bato omoni te patere tinani
Pasiare muku afuna Tshisekedi anthropologue moko pe afuna uzina nino Tshisekedi te Kabila po toko babandi po toko babandi Joseph comment voulez-vous Joseph Kabila azali na 250 registres de commerce afutaka eloko moko te. Eza penza nini oyo bato bakoki kosimba na bokuse na oyo etali budget na biso ya RDC po emata lokola anthropologue olobi nini pe soki c'est nini? L'homme est compétent, l'homme qu'il faut à la place qu'il faut. Et aussi bateau bazali moralement bien. Il faut aussi bateau que babanga kanzambe. Il faut aussi une constitution objective. Na uti kutangela badi ya constitution musute et peut-être des constitution quoi siko itali la faveur ya président ya sika. Basta ba mama bandeko tokomi penza na suka ya magazine na biso ya lelo, magazine na bino eyebana. Oyo pona bao balandi biso na suka toyambaki mpaka lota oyo azali anthropologue oyo elongo na ye tolobeli na oyo etali budget ya Congo. Selon ye budget eza penza muke e biso nyonso tozomona, raison pour laquelle ezokoka te na kosala nyonso ebongi kosala mpona développement ya RDC ebongi penza emata pe apesi biso ba cause na ba piste de solution oyo ebongi penza kotia yango pour RDC ezala toujours eloko ya makasi. Bata ba bandeko matondi penza mingi ndenge botikaki tango na bino mpona kolanda biso na magazine na bino magazine eyebana. Pona lelo to suki awa to kutani na mbala ya sima pona magazine mususu numéro mususu ya kitoko ya magazine na bino eyebana.